Tendance Magazine, Espoir de Kin, artiste Lembiakador. Merci na mokolosi Alendele, Alendele, Alendele. Nouvelle Tendance TV. Alendele, The King is back. Yo bongo na Espoir de Kin. Bosabone. A Ya. Eh, eh, eh. Bana Kin, bana poto, mokili mobimba. Samsel Cheikh, du nouveau pour un meilleur séjour à Kinshasa. Plusieurs options à votre disposition. Restaurant VIP pour vos grands rendez-vous. Voyageurs, hommes d'affaires, hommes de Dieu, vous qui désirez passer vos vacances à Kinshasa, voilà un lieu de repos en singleto ou en famille. Samsel Cheikh vous propose les appartements, suite moderne avec une connexion Wi-Fi en permanence. Un service de qualité est à votre disposition. La sécurité au point. Nous avons une réserve en énergie électrique assurée avec deux générateurs uniquement. Mont-Amba, bana Tshangu, bana Lukunga, tozo invite bino na Parc City Samsal Check. Bozala deux cité, mwana mboka aye na masolo na ye na Tshangu. Botelekanaki telekanaki, bozoluka place ya kolia, place ya kolala. Vraiment, na Samsal Check bozala deux cité. Toza na restaurant ya classe, toza na baappartement. En tout cas, poto kuta ekosa. Vraiment, mwana mboka atali idéologie ya Europe, abi non, faut namema ngo na RDC. Toza non loin ya Kimbuta, en face ya Planète J. Otala, okomona restaurant Samsal Jack. Soki okoti, okozala deux cité. Mwasi, mobali, partout dans le monde où vous êtes, dans ces lieux VIP aux normes internationales, les lieux où qui reçoit les étrangers, les nationaux, tout le genre, partout où vous êtes dans le monde entier. À ce moment, nous avons des prix promotionnels. Notre adresse, nous sommes sur avenue Kingabwa, numéro 67, quartier Sans Fil, dans la commune de Masina, le long du boulevard Lumumba. Référence station Kimbuta, juste en face. Pour toute réservation, contactez ces numéros. Sam Selchek, une juteuse des plus à Kinshasa. Bonjour très chers téléspectateurs, bonjour très chers internautes. Merci pour la confiance et fidélité. Beaucoup sur la Nouvelle Tendance TV. Pour la information, biso solo toyelaka bino mpe bondima yango. Nayeli bino information moko boye oyo nayebi ke boza surpris, parce que nakozala peut-être nakozala parmi ba 5 premiers oyo bopesa bino information oyo na cadre ya boulot. Nde ezalaka mwa actualité moko boye ekoti. Donc ngai naosalaka mosala na ngai oyo omona wana ndenge mabe oyo ofinga fingi ne, parce que tomesana. Oyo obengaka mpe pesanga mwa remarque alosaka osali bepo ya nini, nasala eloko te. Nga naosalaka mosala parce que naoloba bongo. Pourquoi? Parce que nayebi ke non, babilo ya bongo ezanga nango te. Avant nabanda, na profite na occasion mpona saluer, napesa bonjour à Kelly Engale, ma concert en fait. Kelly Engale, moi je l'appelle Kéliane Deborah Njashi, babi Deborah Njashi depuis Paris, taille S, mwasi moko de longue jamais, mama na Marc Angèle Deborah Njashi, bambote na yo. Yango wana na cadre boulot, tomonaki dernièrement awa bafoto, bavideo emataki ekitaki ya grand frère na biso. Nabenge grand frère par rapport à mosala, à part wana mpe aza mpe grand frère par rapport à âge ya Papi Mboma. Esala vraiment mpasi, esala mpasi. Biso na bino tolela ye mingi. Pourquoi boye na boye, basi ya poto, basi ya boye na boye? Donc nga soki nayeli bino information mo boye su sikoyo kaka, donc nafandi kaka, telefone eleli, image ekoti. E Nzambe nanga, osi nani amoni image moko natala kaka? Bon, enfin, nakolakisa bino yango te. Nayebi ke ntango bamontela biso chinois aza wana, bino mo bosanti bomona baimage de Blaison Wanga. Eh yaya, na yo mpe ebela barespect bapesaka yo, yaya. Donc esali vraiment mpasi komona wiki nakokotala deux fois te. Chinois Keli ebi nako te nini yana di video yana deux fois te. Natali une fois kaka na sisi yango kuta, esalinga mpasi. Nga bi te, nabenga chinois. Chinois oza piano, tosala molo moko de Blaison Wanga, le frère à Soleil Wanga, ex musicien de Quartier Latin. Bosala soni makasi, bayaya, bosala soni na degré mo boimagine te. Nayebi te na basi yango mpe moto mpe so asalelo abongo, eza kaka mpona bolingo te. Bosola bi eza kaka bolingo bebe tindelaka na tindi. Soki ekóma ntina niveau bafoto emata na internet, ekita, soki bosala bongo mpo bozwa nini? Mobala abengi ono bebe, tosola mpe video. Boso oza enregistre na idée nini, na likanisi nini? Mais ozwaka te, oza zozo makasi. En tout cas, bosala effort, hein. Bino baya na biso bozalaka na poto, bokrakaka basi ya kino wana baya biloko te. Na bino mpe bafille ya kino bokrakaka mibali ya poto. Yango na bafoto ya nyonso na internet ezomata ezokita mpo bozwa nini? En tout cas yaya, eza vraiment likambo ya pasi mpe soni. Ma nakoki kotala video wana deux fois te. Comme conseil na opesa na bayaya na ngai oyo baka na poto, bavieux na ngai wana, babiloko na bino ya bien neti eloko na otomona ayaya debleson wango, eloko moko ebi garde yango, bombongo mpona moto aza yo moko to bokutane. Neti nga so nazalaki yo ntango moso na bino, bebe, elakisanga système na biso tele eza boye na oya kini osala bino bozala balare na bino te. Bebe, eza boye, tokuta ata ya Turquie, tokuta ata ya Dubai, nga na okita wana comme ça omona yango a live. Obanda komifilmer mpe ozosala babiloko mo boye. Yana kokota video wana deux fois te na biso ya somo. Ebe mission na okona obwaka na bato mosusu te, mpo soni nakoka obwaka te. Wana etolomo ya nakoki te, etolomo vraiment. Donc esali nga na mpasi mpe mawa. Donc etolomo wana nayebi te, fayeka fi wana craquer, akoma ti ya niveau publie. Mais ye kosali mabe, tantine opesi de besoin wanga bamarché. Nzambe yanga aka bamere anga bazala na Europe wana, okomona betolomo te. Eza déjà baplane, bacraquer na sur le meto, bapele ezokota na telefone. Opesi mibali bamarché o mayele te, wafima wana mayele te. Nga na os'adresser nde na yo, o mayele te. Opublier mobali pwani mpo ozwa neti nini? Est-ce opublier ozwi nini? Le contraire, opesi mobali no nde bamarché so oyebi te. Alors na sens te ya quelque part na ozonga pa na osali eloko wana, fallait pas wana ozonga mingi. Baya na baka na poto beaucoup plus mpe na baconfrère na nga, baya na nga mosusu bajournaliste bazala a mosi. Ntango oyebi so notindelanga photo ya système bino, fosala oyoka na baappel vidéo. Appel vidéo ozotia mpe babiloko mwa budoko, bomataka, bokoma mpe mosika na basentiment yango. Ekeli Debora Njoshi Mayai, nayebi ke yo nde eza bo ntango deja. Debora, nayebi ke wana bayaya mibali kuna pekisaka deja bango. Debora Njoshi tai s. Donc en tout cas naoyeba te so naloba eza likambo ya soni, mpasi mpe ma vidéo kootala yango deux fois te. Ekomi nini? Tozopema te. Dernièrement aye vie na biso papi mbongo eti oleka eleki, tobosana. Fa bopesa biso ta ton, tobosana photo susu, video emati ekiti. Nazalaki vraiment surpris. Nafandi kaka na ndako boye na bamoi na biso ya Kinshasa. J'espère bomoi nde naotoka bamoi na biso ya Kinshasa mpona kokotala video wana même pas deux fois. Comme conseil na opesaka bandeko na biso ya basi mpe ya mibali, eza na yo bolingo. Mobali so alingi yo to mwasi alingi yo, o no bebe, mpona bike mikolo oyo bebe ekoma nango démodé lokola bonjour to lipa. O bebe, tindelanga système. Non, est normal. Obi non chéri, yo basi olingaka nga ndenge ya solo, yaka kini, yaka kini, omona yango en live. Otekange na va photo va naza besoin so naomona kuna, namona mpe elongi no mbala moko e na combien. Pourquoi biso tolingi bakomisambwisa makasi boye? E normal te. Nayebi te kela baconcert na ngai ebele bapublier bango. So tokoti internet, totanga bakombo kuta esimba te mpo esala mabe na mpe mwasi lokola bino. En tout cas esala mpasi. Comme conseil na opesaka bino, so mobali alingi yo, ono bebe, tina nanga foto, naza besoin to naotala kuna, natala mpe mama mobimba no boye ya boya. Mpona bike biso bafille kini ekomaka non te, lokola azwelanga ndako, asomelanga mwa ketch, natambola yango, carburant nini, kabelo nini te, fo natinda. Kasi osambwa ti sikoyo. Me yo ndeko mwasi, bango nde oza na opesi Blaise Wangala, opesi ye bacope po modele tolo mwana tuka na kokota deux fois te. Natika pardon, oyo eloko Nzambe. Blaise Batekele, batela bor, pardon. Blaise Batekele, bobatela. O nga fille kini abi te, tindelanga kaka, tindelanga kaka, namona te. Eza bien te kosambwisa baninga tia niveau wana. Pwani so moninga abi no tosola mpe video, tomonana basystème, aza likanisa ofilmer o te ya koenregistrer, yoka oenregistrer pwani o mpe mwasi ti o mpe na bandeko mpe mibali mpe so baseba nango mibali bongo, yo osepela nango. En tout cas esali mpasi mpona ya nanga mobali. En tout cas nayoki kaka ma video, na nakotala yango mingi te. Oza ya na ngai, nakoka nango amona nanga nzoto nango te mpo oza mpe makasi. Nakoka kotala nzoto no ebele ebele, bota bopesanga makanisi mabe. Vamo nom de Jésus, nakoka te. Yango mo nde ezala napesa conseil ya mbasi, nakobandela yango su te. Omoni ye pm te, omoni pm te. Donc ti ndako, donc esali somo. Bato babande kuta ondima te ke pm akozala bongo, mais bosali mabe, bopesi en plus mpe chose grave. Pm nde eza na oti obala, osala oko ata moninga abali mpo trouble ekota na foyer ne, akoma ozwa bacope heure nyonso tout, hein. Donc succès ye lisusu makasi. Oh, donc osala bongo mpo obebisa foyer ya bato. Papi Mboma na mwasi ne babeba na lokwa motakala. Papi Mboma ebimi, asamba mwasi na boye, osamba bolingo komi bolingo bakisa misuku makasi. So oyebi te. Dans so na Congo, likanisa basi eza bien, likanisa basi eza ke non, bapesa bamibali bacope mpo mibali na badebase na bango baboyana. En tout cas, ngai na mobali nanga boto bebana, tokosi bongo mona yebi grandeur eloko wana e nakoka te, tolebaka te, simba te, bobatela babord. Deborah Josh, ma chère, taille S, babiye dans taille S ya moke, mwasi moko de longue jambe dakeli ngai welo na bwaka bato mingi te, parce que mission wana eza epesa déjà somo, nakolanga bwaka bato mingi te. Donc na suki wana, conseil napesi bino, bandeko na biso ya mibali, baconfrère na ngai, napesi bino conseil, napesi bino yango wana, baconsoeur na ngai, conseil napesi bino yango wana: so mobali aza na besoin na yo, bebe, tina video oyo mobimba no boya na yo, okoka boya te lokola ngai. Kasi bene nawe basengaka yango te. Motu kuta biso toyebani mpe te, abinaka no sœur, ça va, 33 degré, namoni émission no, nasepi, nakotina yanga photo no oyo liboma, imbécile, nyama. En tout cas, ntango aluka et puis babata liboso ye, moto aluka no atindelo, moto ya liboso ntango atindelo oyoki na mamusa mpe asuki ekosa Bablaise Wanga, badeblaison Wanga na bapapi Mbongo baleki bango. Et puis eyaka mpasi, mibali biloko wana mike mike bakoka mpe makambo te, mais balukaka basi ntango na bandemo, bato bana betolo mo bosambwisa bango. En tout cas, ya boluka basi na poto, baaka basi, botika kokosa biso no basi na biso ya poto. Motu pasi, motu pasi ya nini? Olala nolamuka nokosa motu pasi. En tout cas, conseil napesi na bandeko na ngai mibali na ebasi yango wana: soki mobali osenga o video na yo ya yo ya mobimba, kopesa na yo ti. Pose exemple nanga, bopia te, nga kutu naos'adresser na bino, naloba te ke naza ya mobali na poto, so na wapi, so na wapi, to na Kinshasa te. Nalobi ngo pourquoi? Parce que nafandaka deux fois. Allo, salut Saria, ça va? Nakomona photo no yo, oyebi nga, oyebi nga nde na vivaka na Kine, oyebi nga te, foto nana otinda na ndeni. En tout cas, mambo baappel vidéo wana, foto tika yango. Moninga abengo na appel vidéo, eza bolingo, eza bolingo. Moninga ntango alakisi yo bolingo, pourquoi koma na likanisi no oenregistre? En tout cas, bozala mayele, mibali ya poto, mibali ya Kinshasa, basi ya poto, basi ya Kinshasa. En tout cas, bozala mayele, tozala mayele. Neti nga banda naotili biso banzoluka na bajeune, ozwa na nga te, vie na nga alendela, yebi yango très bien, ozwanga na babiloko wana te. Oyo natindelanga omemaka ndeni, nazoka telefone naka nde eza boye, telefone na biso mpe yo te moto otindela telefone wana, nasomba na mosala naka elobaloba ebele nde naoloba boye mpo natangela ya ofele te, na banzi okanga mobimba na nga mpo mpo natindi chinois, ata yo mosombi foto nanga bongo, oyo osepela nango. En tout cas, eza vraiment, eza pasi mpe mawa. Il y a des choses dans la vie qu'on ne peut pas négliger, mesdames et messieurs. C'est l'expression et l'impression. Vous savez, à chaque fois que tu peux apparaître devant les gens, ce sont les premières impressions qui restent. Quelle est l'impression que les gens gardent de vous? Type d'habillement, exemple à suivre. Poto na poto, chez Odilon Mapouya. C'est vrai que l'habit ne fait pas le moine, mais on reconnaît les moines par leur accoutrement. Ndenge tobeti boye, toza awa na Opala 24, na croisement ya direction Gambia na avenue Opala, na coin wana kaka. Exemple à suivre, exemple boutique. Collection à collection, nouvelle collection. Pour vous qui aimez la classe, mesdames, messieurs, voici la solution. Odilon Mampouya, exemple à suivre. Exemple boutique. Odilon Mampouya. Alain Ndele, rien à dire. Odilon Mampouya. Odilon Mampouya. Ya Blaise Wanga, en tout cas, naozonga kaka na obenga oyo yaya ya Blaise Wanga. Courage yaya, courage yaya, mambo yaka so mpe mare par rapport à kishinga azalaka, so mpe mare par rapport à pala azala mare, tia na se eyaka ndeke mwasi ana akoki osupporte te, amoni ka degré etolomo oyo nakoka te, nabimisaka comme ça ye na mwasi na ndako babeba ata oyo akoma ozwa bamarché. En tout cas, bomela papa moto eza na mamu nde ezalaka, aza mpe mobali e ane mpe mobali, tokokondane mpe ebele ebele bongo te, mais eloko ya bongo ebandela masu te. Yo mpe fille na oyo publie mpe Blaise bongo mpe kosala yango su te, mpo ape na bandeko ya mibali oya mpe mwasi bakosala yango mpe. En tout cas, esala yango bien te, kobandela yango lisu te. Totika baje kopubliaka bamitakala mitakala ebeyebeyebe na bainternet, tozwani tomona mitakala sokoso te, tolembi na biso omona babiloko na bino na mike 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 mike, tokoka te, on est assez, tolembi. En tout cas, merci beaucoup. Nakomi naa na suka, so bongo na kata makasi na silike mpo esalinga mawa, nakoki te eloko ya nanga des fois te. To batindeli yango chinois, totala wana batindeli yango, nakomi otaki lokomi na katikati, surtout ntango emata makasi mabe te, eya apesa makasi mabe na kati na nga na tiki. En tout cas, merci beaucoup. Napesi conseil, nayebi ke oyo oyoka yoki oyo mpe amona continue kaka kosala sele mpo nga mpe na olemba na nga mpe te, oyo publie motakane naleki na pio conseil. Wana bengo liteya kanda oyo Tony Kelengale. Oyo sala mabe ba publier mutakala na leki na pesi conseil. En tout cas tout tika eza bien te. Ya Blaise Batekele to batela bord. En tout cas tokomi na suka ya bengo yango émission vidéo. Yango na suka émission na biso. Quand ezala toujours ba sponsor na biso Clé de Ndombasi, l'impression de Clé de Ndombasi, ya Jani Sita Chunga Puto en tout cas, mon bébé Jojo, ah tu dors. Voilà, je suis arrivée à la fin bébé. Kelly Engala, en tout cas, yo na boki mingi Kelly. Bon là, pardon. Comme na suka émission na biso Alain Ndele chinois. Tokomi vraiment na suka émission na biso na pesi lite na mwana bato biso émission so bina boko boka bato ebele omaka sala yo kota na kati émission na pwana bana bato ebele te na suki na kaka wana Deborah Njashi taille S Babiende Makamuti, la maman de Marc Angèle. Nous sommes arrivés à la fin. En tout cas, ciao, bye. En tout cas, Bamutakalise. Bamutakalise na opekisa bino bamutakalise to nga mona eza boye oluka mutaka na bana kote ozwa te nga mona na telefone na ngai ezala te boya telefone ya bato mosusu bolanda exemple na ngai. En tout cas, exemple à suivre na biso mpe bafi mpe ya net mpe eza mpe nga mpo nga ko baluka mutaka na ngai na elongi na ngai boye ti na internet na batelefone bato nyonso bazala na poto na Kinshasa na wapi ozwa te ozwa te ya balingaka biso te barespectaka biso te barespectaka biso te kopublier publier biso boti wapi yango ngana na kanda nde ya yo nde yo moto publier Blaise ozwi nini mama eh ozwi eloko te samisa mobali ana eloko na monene bongo misuku bongo bozala na Kinshasa aza na ye mpe bongo te. En tout cas, merci beaucoup, bye, ciao. Tendance Magazine, Espoir de Kin, artiste Lembiakador. Merci na mokolosi Alain Ndele, Alain Ndele, Alain Ndele. Nouvelle Tendance TV. Alain Ndele, The King is back. Yo bongo na Espoir de Kin. Vous abonner. Ah, ah. Yeah.